selon vous bon na kiliboma o Fabrice Alobeza mtadiboma liaka na fulu non liboma na média to na ba maboma na ba média neti mwana o Carmela liboma ah olobi oui faut sa carte bata maboma ba ebele wana lobi na Carmela oui na ebisi otala baze ebele fo bazwa ba carte bata maboma baza ebele est-ce que ngapona ya ko manquer mutu respect funa tinda mutu tant na fingi manyelo ni mabe kotele na tindi biakola na lo wanga mo tant na biye o dia faza carte bata maboma po carte kindumba déjà l'équipe asali kindumba trop mutu ya ranking yebsanga mwana o malike lo ni mabe kotele tia finga nga kotele lo ni mabe ay lo ni mabe yeso zué na gori basé lo moko. Elle n'est pas belle, mais je te dis vrai, Paulin, s'il te plaît. Malika Zabunde longi mabe, nanenga fote, aze longi mabe makasi. Aye longi gito ote. Même na taille na etam so mi mona azanzo to mike ko zanzo to mike da kitoko, ana taille moko ya sexy te ya kitoko te. Mokili yango en tout cas eza penza elengi. Soki ezalaki papa robot. Oh papa robot, yo yebi biso te. Aïe aïe, le goût de ça. Mbote ba papa, ba maman, bandeko. Mbote ba rando na ba randonnette. Mbote batoyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote ba namike na ba bébé. Mbote ba Sainte Anuarite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko, boyoki bino moko, Carmen Odia, la fille à papa, azalaka, ndenge alobakate, ndenge pe bondimelaka ete. Boyoki bino moko, Malika Mania, azalaka te, ndenge papa robot, alulelaka ye, ndenge papa robot, amonaka ye. Awande, bazwi ba problème. Timindika, nakolia bino, nakikedi. Elengi, bopesanga kikedi, ya ba Congo, na liandika, ata ya bandundu, et salarié, ata Équateur. Mende, équipe Ndika Fweliama. Carmen Odia, ata tolingi to condamné, Sarah Tola. Eza mwa passe, to condamné na ndenge nini. Yo, maloba no moko, ata batu, bajejaka ote. Mais, fweza na batu, bazala na doute. Koma yo, Carmen Odia. Oza orpheline, wana orpheline, ça c'est vrai. Oyeba papa na ote, mama na yo atiki yo, atikaki yo na pasi. Osalaki mobulu te kindumba te. Ante ta olobaka. Tangu mama no akufi, na ba yano musubo yo kanaka te, okomi la samba. Nandimi te na la zamba. Osa okende. N'héritage. O mama no tikaki. Olobaki bien, pauvre mama, azaki ne lokote. Alors, soke na la samba, nandimi pete, ezana mibali moko kuna, baleka gentil, naninga kosala te, bazo kabelo yofele. Bon, Carmen Odia, olobaka ba traité ou de tout, sauf kindumba. Saratola, a traité yo de moko kaka kindumba. Saratola alobi oza ndumba. Oza susu liboma. Bon, liboma nandimite. Pona zomo na liboma te. Tango mosusu liboma seloye nenga zo imagine. Mais ndumba ndumba nandimi yango d'avance. Oza mwana mwasa ndumba. Non. Oza mwana mwasi obalate oza ndumba.
mais sikoyo lisusu soki natali bien lokola olobaka bakanga yo na nyonso sauf Kindumba. Entre temps yo moto ya liboso ozo traité Karine Mokonzi de tout. Et puis yoka ndenge otretaka olobi yo ba musicien ya la samba moko te abima na yo o abima na yo atombola mosapi. D'après yo okanisi soki batomboli mosapi moko te abima na yo, allez oza ndumba te oza mobali te. Heureusement yo moko olobaki yango, olobaki ba musicien moko te abima na nga soki ba boss batu ba master na bango o baza kotambola na bango o bayebani na bango ba boss wana ça va. So bolobi na bima na bango wana ça va. Carmen Odia elaksini soki yo mutu abimaki na musicien yo abimi na musicien mosusu otete Ndumba problème eza te. Mais sikoyo yo Carmen Odia obimi na musicien moko te, mobimi na camarade de musicien oyo, na camarade de musicien oyo, na camarade de musicien oyo, bakisa camarade ya muta porte. Sikoyo yo Ndumba te. Bon, na komo ndima ekoza ta mosusu ndengi Saratu na lobi de boma pe ekokozala po ngai soki naza na place no po na loba boye na ressentir net na problème na mutu. Soko ozwi problème na mutu babenga yango liboma. O comprendre eloko yango no na lobi kaka oyo ebimaka na monoko no. Sino tokoloba papa robo tuna bana poto nyonso nani sa kitawa alalanga ndenge olobaka na bemission na yo. Tuna ba musicien nyonso nani sa alalanga nga naza Ndumba te balala ba misusu. Alors maloba na yo moko yango mutu ebimisi yo Ndumba po soko traité mutu abimaki na musicien yo. Ndumba abimisi na musicien yo. Ndumba aselisi ba musicien obengi Ndumba yo pe oselisi ba camarade ya ba musicien to bengo nani. Saratola yebisa maestro asala déjà carte ya Carmen Odia nga moko na kofutele mbongo ya ba photo na ya ko retirer carte. No Saratola te Carmen Odia Saratola Carmen Odia fazwa carte na carte Carmen la fille à papa olekisi kozala yo oza femme fidèle ya wapi na mobali no andimela kote na ba famille ya mobali no bandimaka te. Mais bon lokolo yaka na munungongo ya se pa mama bokilo pa semeki lokola pe olobaka olukaka mbongo okende poto oya na poto awa bisika toza pokuta na mobali no. En tout cas mama bokilo nyonso na basemeki baza na tina ya koderange ote na kosi Carmen Odia sala neti nga papa robo nalingi na bala sikoyo mwasi yango azokende tala babokilo bandeko na nga alobi na bango bon nga nazali mwasi ya ndeko na bino tolobaki nasalaka na télévision nasalaka na YouTube mpo nazoluka mbongo mpo nakangisa mbongo nasala futa tike na nga nakende kuta na ndeko na bino po tovanda bango nyonso bakotalana akokende ye moko na mbongo ne moko. Ok oyo nde semeka kitoko yango Carmen Odia mama bokilo na basemeki bayokanaka bien na yo surtout ntango okendeke kuna omemaka toujours quelque chose. Epuis ntango okomaka kuna ozosola na telefone na Chancel Mbemba basemeki batuni osololi ne Chancel Mbemba solo. Mais oui, eza penza ye semeki oyebana azomona semeki star akokende mbongo ne ye moko kuna na poto
alors ndeko na biso mbongo akosala mpo kaka biso tokende poto bakozala no à l'aise yango oyokanaka bien na mama bokilo na semeki Carmen Odia tika koya koloba na biso ke yo oza ndumba te surtout soko koloba no teke oza ndumba te problème eza te me tika koya koakizaka kotiaka bato na mutu ke fibo ya za ndumba ke la baronne abimaki na musicien yo abimi na musicien yo ndumba yo ndo bimakaka na bakamarade ya bamusicien yo oyo na bakamarade ya roi de la forêt nyonso osilisi oza ndumba te non mais soko traité oyo abimaki na bamusicien ndumba yo bimi na bakamarade na bango bongo yo bakotraité onani ndumba pe soko traité oyo abimaki na bamusicien otraité ye aza kosala vie na ye azalaki jeune yo mpe bakotraité yo oza jeune oza kosala vie na yo soki oyo abimaki na bamusicien otraité ye aza nde nano na bala te akokosala eloko alingi na vie na ye bato mpe bakotraité Carmen Odia ye mpe abima na bakamarade bamusicien moko ye mpe abala te aza kosala vie na ye okomprendre Carmen Odia maloba na yo moko ebimisio ndumba nga papa robote bon na saratola alobi yo foza carte ya kindumba ya libomba lisusu te oh yaya Malika Mania Malika ah Malika tango naza kolula yo nazomona na beauté unique taille unique bois noir o na kufelaka nzoka mutu moko te aza kokufela yo onkolo yango ngai manette ou bien ndenge nini etanke ntango napusaka voiture même na longoli manette namonaka bien saratola yo sala yango na nkote bon saratola yo kala te kokoma c'est la famille tokoposte yo na Facebook ya janvier mpo namoni makambo no ekomi ya solo oui parce que mapasa wana bamapasa mpo babali ye na mibale Malika Mania azali polygamie te mazali polyandrie abali mibale ye moko eza mabe te baza bamapasa na comprendre ye na bamapasa wana balobi bawumeli basali au moins 5 ans donc au moins 5 ans na mapasa yekolati epete kaka sikoyo soki mapasa alati epete aza kolati epete te seke aza komone mabe me lokola mapasa amoni papa robo ndenge atombe amoureux ndenge bakomi penepene na Malika Mania po voyager aya poto ndenge amoni papa robo afutelaki ye billet ya Dubai po asala to akoma kotoyo ebeti poto azongi mapasa décidé alati banque ya fiancé alobi te aza peya na beauté biso nde tomonaki mabe ou bien mama na nga na bandeko na nga bamonaka mabe me mapasa aza mpe zoba te alobi bon soki aza mpenza na beauté tika kaka nalati epeta fiancé mais dot mariage dot wana nakopesela yango na fulu mapasa oza ndoki oui namoni eloko akalifie bino te une femme comme Malika Mania oyo abotana Bercy mwana baluba balela Bercy mwana yo penza mama ya mwana Bercy oyo akomaki fiancé ya papa robo babetisi voyage ya Dubai arate akoko ya koto otazongi okende bale na terrasse oza ndoki lokola bobali ye bino mibale timbe nzuzi mpia na mbo alors
Posa bandoki, bansor. Comment ko bali na terrasse? Pourquoi pas na terrasse na ye? Oh non. Ba image on peut botiki na Facebook. Mais pourquoi d'autres au PC qui même pas na kata salle wana bokendaki na neneya. O bokendaki na voiture. Ko sala malika surprise. Pourquoi pas na place wana ateza moke? Oh ma passe. Bon, na comprendre. Ce qui peut bokendaki na salle wana, c'est qu'ils ont 85 000 au neneya à piller. Ya Naomi, ya Noëlla Madinga. Na comprendre. Ah. Donc, neneya, pyromane. Donc, bon, wango liango na batuko, yango sila vango. Nandimeli mama. Maman na yosaki na raison. Neneya. Il fallait tikaye. Adainaye. Kyo ki le kota ba nyongwa boy. Donc, fiançailles wana, sal baluwaki na kontina yo. Ma passa wana elogote. Ah, bon. Na bengi ba mansor. Ou bien na retirangwa. Po malika abali bango mibali. Taka musu malika mutabali ma passa. Ye mutapesu ba ma passa d'autres. On sait jamais. Bon. Kaya malike zana no ma tête. Pongati siko na zomoneka belle. Je l'aime. Malika. Nalela ye tisikoyo. Oh. Nazo kufele tisikoyo. Yango kane à suivre. Mais Carmen Odi. Quoi na yo, kana yo. Na yebite ce à suivre. Mais là on a yebi. Premier épisode. Et c'est lui. Le bas deuxième non. Première. Non, premier épisode. Première partie. Non. Ou bien première film. Et c'est lui. Première Kisuka. Toi c'est la deuxième. Saratola. C'est la famille. Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba TV. Bonjour, bonsoir, Balandignon ya Elengi Yakomba. Congolaise TV. Belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi Yakomba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné Bafa Nyonso ya Elengi Yakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi, JP Kiama. Bonjour, la Elengi Yakomba Congolais TV vraiment. Ramon Zana, chaîne de ça qui topo, il y a pas de JP Kiama, et boss des boss, il y a un danger. Donc, on va s'entendre la zaki. Ya boss na biso JP Kiama nzambe ngai ba boss bazali ba boss bazali JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama ona na koza nsaote donc na ko lekate sana napesa mo boss JP Kiama boss des boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba TV. Bonjour, bonsoir, Balandignon ya Elengi Yakomba. Congolaise TV. Belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi Yakomba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné Bafa Nyonso ya Elengi Yakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi, JP Kiama. Bonjour, la Elengi Yakomba Congolais TV vraiment. Ramon Zana, chaîne de ça qui topo, il y a pas de JP Kiama, et boss des boss, il y a un danger. Donc, on va s'entendre la zaki. Ya boss na biso JP Kiama, nzambe ngai ba boss bazali ba boss bazali. JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na koza nsaote donc na ko lekate sana napesa mo boss JP Kiama boss des boss. Belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi Yakomba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné Bafa Nyonso ya Elengi Yakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi, JP Kiama. Bonjour,
balinga kelengi ya combat Congolais TV vraiment ngamu na zana chaîne ça kitoko ya boss na so jipe kia mata ay boss de boss ya ni ya danger donc ba ça tolo la zaki bu ya boss na biso jipe kiama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali jipe kiama les boss des boss. Napesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na koza ngisaote donc na ko lekate sana napesa mo boss JP Kiama boss des boss.